Yo tembe ozui, nazalaka moninga na yo te mpe nakotikala kaka kozala moninga na yo te. Papi Gen, tolobela vie, makambo nyonso na maboko ya Papi Gen. Tolobela vie, tolobela vie. Papi Gen, émission kitoko oyo ifo kolandaka mpona kopesa makambo yango. Toyebisi bino ke nazalaka moninga na yo te, nakotikalaka mpe kozala moninga no te, mpe tokosala mpe cope te. Yo oza fakwa, ngai naza artiste, donc voilà. Ça ne va pas, non. Ngai Shela Mputu, nazalaka moninga na yo te. Papi Gen, tolobela vie. Ngai Shela Mputu, nazalaka moninga na yo te. Papi Gen, tolobela vie, tolobela vie, mpe nakotikalaka jamais kozala moninga na yo. Donc tolobela nde vie. Papi Gen, toko. Deyo Brondo, nazalaka moninga na yo te mpe nakotikala mpe kozala moninga na yo te. Papi Gen, tolobela vie. Gumu chuchu supu. Nazalaka moninga na yo te, je suis pas ton ami. Nazalaka moninga na yo te. Papi Gen, tolobela vie. Mister Siatoli. Nazalaka moninga na yo te, nazalaka moninga no te. Papi Gen, tolobela vie. Avec Adi Londole, c'est le jeu, c'est beau comme un deux journées. Nazalaka moninga na yo te. Nazalaka moninga na yo te. Quatre fois prêtre Washington, grand pays. Papi Gen, tolobela vie. Papi Gen, tolobela vie. WS Production, Willis Yonga. WS Production, Willis Yonga. L'homme prudent voit le mal de loin. Tolie bango. Mbote na bino bandeko bana Congo, bino bato bolandaka mingi masolo ya poto. Émission oyo eye na baconception ebele. Nalobai na kati ya masolo ya poto, vraiment tokobuka mwa ebele na kati. Vraiment, un grand merci na Washington, merci na yo, merci na Ipei Diego Kao, merci, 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 président Dos Santos, merci, hein, oyo ya mama na biso Angèle Diasuka, merci. Lelo naza encore na Paul Staff. Masolo ya poto, je crois que eza na babranche ebele, toyokaka bahistoire, et puis lelo il faut tobeta mpe mwa lisolo mosusu. Donc na biso Paul Staff ayaki biso mwa idéologie to likanisi oyo ya ye aza nango mpo asala. Alors, à travers cette émission, tokobanda koévoluer molo molo, et puis vous allez comprendre que en tout cas bana na biso, parce qu'avenir alobi eza koappartenir encore na bana oyo, surtout bana oyo baokende nzela ya classe, formation et tout et tout et tout. Alors souci na biso mpe ezali bana na biso baapprendre quelque chose na nzela ya ndeko na biso Paul Staff na équipe na ye mobimba. Voilà, Paul Staff, mbote. Mbote, Papi Guette. Boni, tokutani lisusu? Ah, plaisir à trop. Boni santé? Santé bien, merci. Ah ok, ozwi baretour, hein, na émission tosalaki? Ah, baretour vraiment ebele. Ah, vraiment ebele. Babengi, baloba nini? Oh, bato babengi, bafélicité, mais balingi tocontinue. Et bon, yango mpe na ye mpo tocontinue, toyebisa bango ndenge makambo ezali. Mais bafélicitation mpena bacongolais, et puis nasepeli dans le sens que omoni idéologie ekozala ya ngai, mais mosala ta mosusu ekozala bacongolais nyonso to. Donc c'est ça. Paul Staff, likanisi na yo vraiment eza nini oyo bozwango toujours na kati ya masolo ya poto? Likanisi no mpenza ya monene eza nini na dossier oyo? Likanisi no monene eza nini? Likanisi na ngai ya monene ezali, Papi, formation ya baleki, formation ya bana, formation ya baleki, formation ya bacongolais. Donc base mpenza ya likambo ezali formation oyo eza principale. À part formation, ezali entreprise à côté oyo eza ke mpona koaider mpe bacongolais, na sens ke misala ekosalama, ekóma misala mpenza ya propre ya poto. Donc na sens ya rénovation, construction na décoration. Donc wana eza, mais likanisi ya mpenza buse na deux côtés, mais côté ya koformer bana ezali, et puis na côté. Ya kobongisa bandako ya bato ya poto na bato mpe ya Kisasa kaka. Donc nyonso tout là, on va développer ça na molai. Sikoyo formation, c'est-à-dire bana bakoya kozwa formation, bandeko bakoya kozwa formation. Maintenant, formation yango ezali du côté staff to oza koélargir un peu projet? Te, formation ezali pour le moment eza na finition ya bandako, donc ezaka côté staff te. Eza au moins na tokobanda omona six métiers. Bamétier wana tobanda ezali bamétier oyo mpenza ke bato na Kisasa baza nango makasi te, ozo comprendre? Yango moni bamétier tobanda yango wana. Ok, on va former au départ parce que nayebi ke bapetits ba ebele, mais au départ tobanda ata ba 100 personnes. La première oyo bakoya liboso, donc bango tobanda na bango 100 personnes. Tobanda na wana, tokopartage sikoyo bamétier. Donc moi motu moko moko, il faut ayeba au moins deux métiers na kati ya formation. Ouais. Donc ekozala na ndenge wana au départ. Sikoyo mabongisami eza ndenge nini? Est ce que balocal ezali déjà? Est ce que, parce que moi je sais que tobeta mwa lisolo mwa moke na motuna mwa moke moke awa, mais est ce que mwa balocal eza déjà? Bozokanisa ndenge nini? Kanisi soki lelo ta mosusu makambo yango ebandi, bato bayebele, botya bato, boza na place botya bato déjà et tout? Si, na formation déjà, neti soki bana baye, tozala nanu na formation oyo eza na toloba neti pratique, ozo comprendre? Toza na pratique. Après sikoyo baformation oyo bana bakokotala yango eza mingi na bachantier oyo biso tokozwa. Omoni avantage ekozala. Ok, pratique mbala moko. Voilà. Osala théorie na pratique. Théorie ya maloba ya koyebisa bandenge makambo ezali. Bazopratique yango mpe. Il faut bapratique mbala moko. Toza so na temps te ya bana baperdre ton. Donc bato bazokota mbala moko na bachantier oyo. Neti mosu tozwi chantier ya monene, bana na biso basala formation, bango bakoya na kati ya pratique, ozo comprendre? Donc tokofungola masolo ndenge wana. Sikoyo pardon hein, moi, entre guillemets, moi question moko na tunu eza moins important, parce que bato baza na droit ya formation eza bato baza régularisé to ata moto mpe azanga doki akoya? Eza na bato nyonso tu normalement bakoya na bango. Eza na bato nyonso tu bakoya na bango, ozo comprendre? Parce que ezali na ndenge nini ke formation wana tozopesa bato, tozopesa te par rapport ya mokanda, tozopesa bato, donc na sens wana. Likanisi wana eutalaki wapi ya kotransmettre savoir oyo oza nango epai ya bandeko mosusu? Likanisi wana eutaki wapi? Bon, omoni likanisi ya par rapport ntango mosusu ofandi boye, ozotala, tokende Kisasa, ngai nakende Kisasa trop. Andoke Kisasa trop, ntango mosusu asali ba 6 mois, ba 9 mois na kina, tozosala bachantier, ozotala boye, ozotala jeunesse ndenge bakei ya côté, ozo comprendre? Ntango kutu mwa moke kala, petit yango badosala mwa moke, mais sikoyo mpenza donc balandi trop trop miziki, trop baeglise. Wape ntango biso tokola, papi, eza kaka komona moto na 30 ans aza pasteur, ke pasteur mpenza moto na 30 ans pasteur ebandi ndeni, ozo comprendre? Ezaka bapère moko. Voilà, parce que idéologie ya ntango wana bato bamona ndomona avenir ote. Sikoyo bapetits ya lelo na nde toboyi te, Nzambe apesi kosambela, osambela ye tutu, mais kosambela ye mpe par rapport ya mosala te. Plus omoni moto oyo asalaka bien, asambelaka bien, parce que ana quelque chose ya vie oyo azorejeter oyo Nzambe apesi ye, ocomprendre? Donc eza na sens wana base ya makambo mpenza ndenge ngai namonela na idée ndenge eyela ngai, eza ebanda kala déjà ya kodévelopper formation, parce que namoni mpenza na kati ya Kine bato bazosala, omona mpenzaki motu aza un ingénieur, un ingénieur. Bon, naopesa baexemple neti ya Kine, omoni neti na construction to mpe lelo na Kine na construction ekota désordre, ozo comprendre? Omona architecte, ozwi architecte asaleli yo plan, ye moko azwi marché nyonso tu, ye moko azwi marché nyonso tu. Oko te architecte ayebi maçonnerie te, architecte ayebi enduit te, architecte ayebi peinture te. Ana connaissance ya peinture, mais c'est pas un spécialiste, ozo comprendre? Ingénieur moko boye azwi architecte, mosala na ye kosala plan, kolandela plan na ye ndenge asaleli yango esila. Ingénieur mosala na ye nini? Ingénieur mosala na ye koya kocalculer. Capacité ya chantier, ya badale, ya biloko ebele ebele, ke ndako ezala stabilité moko ya bien. C'est ça ingénieur. Mais sikoyo entrepreneur, mosali, moto ayebi nde sikoyo masolo ya kati na bango mibale wana, c'est des entrepreneurs. Ozo comprendre? Okote sikoyo Congo toza na baentrepreneur te, baingénieur, baarchitecte bakangi masolo. Sikoyo moyen bato badéveloppe eza te. Donc dans ce sens là ozomona. Mais et pourtant baingénieur bakoganye mbongo na ndenge na bango, bamaçon mpe baganye mbongo na ndenge na bango. Omona bachantier mingi na kini ekangama, ata mosusu ingénieur azwi mbongo boye, alibere bamaçon te. Bamaçon akomosala n'importe quoi na kati ya chantier. Bakotongela ndako bafausse équerre, bakobebisela ndako parce que yo ozoyeba te. Batango batonga, yo monaka batonga ndako rapide, esili, mais bango mpona bango esafu, parce que ta mosusu bazwa mbongo moke to eloko mwa ndenge. Motu moko atunaki nga question, alobi natuna yo: est ce que oyebi, est ce que ndeko Paul ayebi installation ya machine à laver, ya carrelage, ya machine à vaisselle, biloko mwa ndenge wana? Donc est ce que oyebi Oh. Mais biloko wana tosalaka yango te. Sikoyo baspécialiste nango bazali, ocomprendre nga na na kati ya formation wana? Baspécialiste bazali, bamaster bazali, barichard bazali danse. À partir awa tosali biloko tosalaka, tosala bachantier, bato baza basalaka yango, installation tout ya cuisine, meublement ya nini, cuisine meublée, tout fermé, cuisine décorée, tout biloko wana tosalaka yango. Ozo comprendre? Bacongolais baza ebele, ozo comprendre, na badomaine wana ya tout. Namoni question yango mpe atuna ye ngai soki nayebi staff kaka. Non, ngai nayebisi non, ngai naza entrepreneur. Donc entrepreneur ya quelqu'un oyo aza na domaine ya construction, ayebi au moins 60 ya bamétier ebele. Ozo comprendre? Donc nayebi 60 ya bamétier ebele. Donc métier oyo ta mosusu ke esalanga mpasi, bamaster bazali ya 100, bayebi métier wana, tokobengisa bango, bakoya tocomplete. C'est comme ça, c'est ça eloko nazobengisa sikoyo nde bamaster. Avantage neti ya staff, mpo moto asala formation staff, avantage yango eza nini? Mekana koyebisa bato, parce que bato bayokaka staff, staff, staff. Bon, avantage nango sikoyo ya staff eza par rapport ya mbongo. Mbongo ebele. En tout cas staff eya na mwa mbongo ebele par rapport à bamétier mosusu, mpo staff eya noble, eya art noble, eya art moko eya ba art. Omoni staff eya, nakopesa exemple, imaginez château de Versailles efanda na staff, omona bamoulure ya badoré, tout, c'est ça les staff. Bamoulure doré, tout, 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 tout wana bastaff, bachamps élysées, bamaison Élysée efanda na staff. So okoti na kaka, tous les staff. Ozo comprendre? Donc na ndenge ya donc badifférence ya métier ezodépendre mpe na financement ya motu ndenge azosala yango. Omoni bamisala mingi ezalaka awa, ata mosusu oyo baébéniste baye, bagrand menuisier baye, ils sont bien payés parce que basala mosala oyo eza baartiste. Ozomona? Donc différence ya quand même na bamétier mwa ebele entre staff, ta mosusu na peintre décorateur, ata mosusu pembeni na staff, parce que a peintre décorateur. Ozo comprendre? Donc eza mwa moke badifférence ezali par rapport à baqualité ya bato baosala mosala yango wana. Mwa 3 4 5 exemple ya makambo osala neti na Kinshasa et puis osala awa na Poto, mpo bato bazala na mwa idée. Na bachantier? Na bachantier osala. Oh, bachantier ya Kisasa, tozala bachantier. Tout justement nabosani kutu koyebisa yo, nabosani kotanga quartier moko na Kini. Yango azali 60 ya staff. Ezalaki Mbinza Ipen. Mbinza Ipen, Mbinza Pigeon. Donc nabosani koyebisa yo mpenza ke eya parmi mpe tosala staff ebele. Deux, et puis pardon, nabosani lisusu moto nalobaki Jo Munga ya SNL te, a Jo Munga SNL te, Jo Munga aleki ya PDG ya Munga SNL. Donc mpona corriger bisika nta mosusu bato bakoloba Munga SNL. Donc yango wana. Donc na sens wana, bon, bachantier sikoyo oyo tosala na Kine, 5 chantier nasala na Kine. Oh, nakotangela yo, oyebi chantier na 84 85, tosali chantier ya Kisombe, grand chantier na ma campagne. Tosali chantier ya Kisombe danze wana Kisombe. Tosala chantier ya Kengwa Dondo. Tosali chantier ya Kengwa Dondo, tosali chantier ya Tamwe Mwamba. Donc bagrand chantier, Tamwe Mwamba, chantier kutu ya ntango wana nasi. Monsieur Tambwe Mwamba azalaki nasi na douane eloko moko, me rappelle bien, mpo CEASA moto asalaka yango. Donc construction to ezalaka CEASA moto asalaka yango. Biso toyosala chantier na ye na staff wana, tosala baivoirien na bafrançais. Donc après tosali so chantier moko nasala mpena ndolingo yango ya trop. Ntango tosali wana chantier ya Beyei. Beyei Jema. Oyepa epaleli ezalaka na ipene. Sikoyo soki outi nzela Bakongo, bozomona sikoyo staff na mosika, mine epela, baspot epela tutututu na mosika. C'est l'un des meilleurs palais na ndo osepela yango ya danze. Donc wana, et puis na chantier ya grand maître Badova, chantier ya Manda. Donc wana kaka ba 5 chantier, mais nasala plus de ba 300 chantier na bakini. Na Poto? Ah, na Poto awa, na Poto nasala ba Disneyland Paris. Hôtel New York, oyebi hôtel New York? Na kati ya Disneyland Paris. Donc hôtel New York tosali, nga azali sikoyo chef d'équipe na kati ya chantier wana. Nga na coordonné bastaffeur nyonso tu na fabrication, na pose. Wana nazosala na DBS, surtout moko monene eyebana awa na Paris côté décoration. Tosala na DBS. Sikoyo na kati hôtel New York pai tokosala, tosala chambre suite ya Michael Jackson. Ezalaka entre 16e to 17e étage na nini wana chantier. Mais après tosala bapalace awa, nasala Rix na place Vendôme, dernier de palace. Nasala Rix, nasala George 5, nasala Plaza. Donc wana bapeter Waita, bato na biso tosala awa. Donc bachantier ebele tosala na kati ya Paris. Ah, nasala Kwasi, S4 ya Kwasi, tobeti S4 ya Kwasi. Donc bachantier ebele oyo tosala na Poto awa, na ndenge ya masolo, blague te. Voilà, monsieur Paul Staff, nalingi sikoyo, parce que bato ebele bakolinga bayeba critère eza nini mpona motu par exemple à s'inscrire. Badémarche eza, il faut asala ndenge nini, asala ndenge nini, il faut azala na nini, il faut azala na nini, voilà. Bon, omoni, critère yaka kozala Congolais. Critère ya liboso eza nanu kozala Congolais. Ozo comprendre? Oza no Congolais, critère ya liboso yango wana. Nous, on va pas exiger na sens que to exiger babiloko ebele ke o motu boye te, te, te. Oza Congolais, topesa numéro ya téléphone oyo eza ke moto akobenga. Mais eloko kaka liboso, inscription ezala kaka na sens ke mpona koinscrire ezalaka 50 $, parce que nakoexpliquer bato mpo ani 50 $ na inscription wana, parce que na kati ya inscription na biso, omoni, moto mpo banda formation, bato faut basala visite médicale. Inscription faut moto afuta 50 $? Inscription moto. 50 € to 50 $? Te, 50 $. Ok, abotya na dollar? Totya na dollar, c'est mieux. Oza comprendre? Bon, bata ah bon, omoni, biso mokili eya presque ebele. Bato mosusu bana baAustralie, bato mosusu bana baState, bato baCanada bazali, eyaka biso bato ya Europe te. Oza comprendre? Bacongolais baza partout. Donc faut mieux totya monnaie internationale oyo mpenza ke na niveau ya nini eyebana. Voilà. Donc na sens yango na bi 50 $. Mpo ani 50 $ na niveau ya Kini ekozala ndenge nini? Ekozala déjà ke mpo motu abanda formation, il faut aleka na visite médicale. Oh, donc c'est que eza bien structuré, hein? Mais si motu faut aleka na visite médicale, soki aleki na visite médicale, barésultat ebimi nango, c'est bon. Et puis c'est bon mpo toza na preuve ke quand même motu oyo tokosalisa, oyo akoti na kati ya masolo, aza quand même apte. Ozo comprendre? Donc na sens ke mpo abanda formation. À partir ya âge nini eza accepté? Bon, formation, ça va commencer toujours na majeur. Moto a 18 ans, tokotia yango ntango soki 35 ans, parce que bato mosusu mpe na 35 ans asala te eloko moko te, ayebi eloko moko te, mais moto mosusu mpe ana capacité ya kosala nini tututu. Maintenant sikoyo, mpo moto as'inscrire, faut asala ndenge nini? Moto mpo as'inscrire, yango eloko nalobi, nakopesa numéro ya téléphone. Ozo comprendre? E tokopesa bato ndenge nini bato bakosala démarche ke mpo on s'inscrit. Tokomi déjà nkombo na yo tututututu, et puis soki olibéré, okosala visite médicale, mpo bato bazala mo ebele, mpo todépasse mingi te. Bato bakosala visite médicale, mpo tozala na clinique moko kuna na Kini, ezala mpenza clinique Saint Joseph, clinique moko boye toluka mpenza. Après bato bakei, basali visite médicale, et à partir ya wana sikoyo tokotala, tosala ndenge tokopona bato ya kote oyo, ya kote oyo, ya kote, par rapport à badomaine. Ocomprendre? Et puis tokodéveloppe ndenge wana. Sikoyo formation ondozwa combien de temps mpo moto abima mpena osentir ke abimi mpena avec bagage ya masolo? Formation yango wana alobaki, formation ezwa 6 mois. Formation ezwa 6 mois, eya blague te. Eya te formation ya 1 mois te. Formation 6 mois wana kaka na 50 $ na ya inscription afutaki? Te, wana inscription, wana inscription. Minerval ya autre chose. Oyo babengaka minerval. Si, c'est normal. Ouais. Yango mona otuna. Non. Non, wana bino boza structuré, balakisi bazali, baprofesseur bazali et tout. Ils vont manger kaka na Non. Wana eza inscription. Kofuta nde sikoyo na ndenge ya deux métiers ekozala 750 $. Voilà. Ekozala 750 $. So moto alingi ayekola deux métiers? Eh, donc ezala 750. Est-ce que espace ekozala moto ayekola deux métiers à la fois? Si, parce que tu as presque na domaine moko, presque domaine moko. Ozo comprendre? Ouais. Donc moto mosusu, ntango mosusu azosala enduit e tokoforme, ntango mosusu mpe na décoration, ntango mosusu ya bapapier peint, ya balissage, biloko ebele ebele oyo tokoforme moto wana aza na deux domaines. Comprendre? Mpo na sens ke ntango mosusu akozwa marché. Bon, idéologie ya ndenge nini? Idéologie ezali ke bato nyonso tu oyo tozoforme, un jour bakoma entrepreneur. Donc bakoma na baentreprise na bango moko privé. Ozo comprendre? Mais sikoyo, mpo okoma kuna, il faut obima na baformation oyo eza ke tokopesa papier, mpo soki okozwa mosala, bamoni ko osilisa na centre de formation oyo nazotiaka, centre de formation et de développement de la diaspora. Donc ekozala blague te. Donc mpo moto apesa oyo ya mosala, ayebake moto napesi mosala asilisa wapi. Donc osali wana norme ya kosala mosala wana, yango wana. Donc eza na base wana. Maintenant, diplôme wana ekozala ndenge nini? Eza reconnu na l'état awa, tututu? Non, diplôme wana sikoyo ekozala par rapport ya base ndenge tokopesela. Mais sikoyo omoni avantage ekozala ke na développement ya na nini, na centre de formation et développement ya diaspora, avantage ekozala ntango mosusu baentreprise, omoni baentreprise mosusu, ntango mosusu euta ya libanda, azoluka bato oyo bayebi misala. Mais na Congo, omona entreprise azo kozwa bato ya ndenge wana te. Omona ata mosusu lelo mpo ani omoni oyo na Congo, so okomi, omona na bachantier o baégyptien, baturc oh, na bachantier biso ekomi boye ndenge. Mais parce que ntango mosusu bazomona qualité ya baouvrier oyo bango bazoluka baza te, bakomi kobengisa sikoyo bandeko na bango baya kosala place na bino. Omoni différence wana? Yango wana, papi. Donc eloko yango wana tozolinga tosalela makambo wana mpenza, babase ya makambo wana, yango wana eza na sens wana. Paul Staff, je crois que bandeko boya na bango mpe mwa toloba mpe ta mosusu série moko ebele mpe ta mosusu ti lelo oyo baza nde nayesi bato wana. Début masolo ya poto ezali ezozwa babranche ebele. Eza na branche oyo tokoti, eza branche moko mpo ebongisa mpe bavie ya bato mosusu. Ezalaka masolo mpo eteya mpe bato, mpo bato mosusu bayeba mpe makambo nini bakoki kosala lobi, tututututu. Je crois que masolo ya poto eza kaka témoignage. Maintenant, bato mosusu mpe boya na bango, bakulutu mosusu mpe bavanda awa, baza mpe na métier te, mais nzoto yana makasi mpo asala. Est ce que bakoki koya mpe kosala formation? Bakoki mpe kos'inscrire? Na niveau ya poto? Bakulutu mosusu, ta mosusu boya na bango mpe série moko, bien évidemment ebele mpe ta mosusu, c'est-à-dire baza ta na formation moko te, baza, en fait aza ta na métier moko te, toloba. Est ce que, mais aza na nzoto makasi, est ce que akoya mpe? Ta mosusu aza na besoin peut-être ya, parce que yo détermina âge awa, obai 35 ans, mais ce que bato mosusu mpe baza déjà moi plus de 50 ans, plus de 35 ans. Te, mais wana toloba par rapport ya bato na biso, par rapport à Kine. Ocomprendre? Na biso par rapport ya bakine. Ozo comprendre? Par rapport à Kine, parce que awa le problème ke omoni neti moto na 35 ans, bato mosusu effectivement, bato mosusu wana na métier te. Mais le problème ya awa, papi, nayebisaki oke ezali bacondition oyo poto ezosengaka mpo oforme motu. Mpo koforme motu awa, mais il faut futa ye. Ozo comprendre? Faut lelo bacongolais balobaka kaka o asala mpe bacongolais afutama te. Mais bacongolais mingi bandima bacongolais, hein. Papi, soki bacongolais tozalaki kaka yanga, eloko wana alinga yango te ke o bacongolais bayokanaka te. Eloko wana ngai ekotaka nga te. Ngai mpenza, eloko wana, papi, ekotaka ngai te. Oyebi mpo na nini? Parce que biso toyokuta bato. Ke ennemi ya congolais eza kaka congolais. Ke oyo ennemi ya congolais aka kaka congolais. Loba yo ya motema mabe, oyo yo wana motema mabe. Ozo comprendre? Mpo biso so ezalaki ennemi ya congolais kaka congolais, toforma biso bato te. Ozo comprendre? Bacongolais oyo baye nsima, mais toforme combien de petits awa na kati ya mboka oyo? Bamaster baforme combien de petits na électricité, na ferraillage, na échafaudage, na domaine ya Congo? Congolais, ntango bacongolais ennemi content kota na bamboka mosusu, bato mosusu omona bacamerounais bayokanaka kutu te. Ozo comprendre? O moto a mokongo alingi koyoka ata moluba te, ça n'a rien à voir na biso. Na conception na nga namona te ke moto aza moluba, petit aza, non, nga aza Congolais. Ozo comprendre? Donc Bacongolais batika koloba ke oyo Bacongolais, non. Soki Bacongolais bazali na mboka oyo mabe, nde bato mingi bayeba misala te. Ozo comprendre? Et puis bato mingi basambelaka bandeko na biso Bacongolais ezali na entreprise, malgré ntango mosusu mpasi, mais bapesa bato ya chance mingi ya koyeba misala par rapport à entreprise na bango. Ozomona, 80% ya bapetits oyo bayaki après, mingi bayeba misala te, mais aza balakisi bango misala kaka. Bacongolais na bachantier banini tout, mpo mona Congolais aza manœuvre na kati ya chantier, eza rare, parce que Bacongolais bayaka toujours avec formation. Information bazwa mpe bandeko na bango. Donc eloko wana peut-être faut esalaka mpasi tutu komona ke o Congolais, non, Congolais ayamba moto mosusu kutu ayebi yo te. Yo anomonaki mbatike nga na mwana ngingoto, mais oye mpe na pali na nga, tokomi mpe bacamarade, tosali mpe famille. Bongi bo Congolais, non. Soki yo ya motema mabe, oza na motema mabe na yo, mais Congolais alingaka Congolais. Donc eloko wana faut bato balongola yango na motu na bango. Conseil opesa lelo oyo, toloba neti baparent oyo baza awa na poto, bato bakolisi bana oyo mpe bana ata mosusu mosusu bakoma un peu désorienté et tout, conseil okopesa bango? Omoni, bon, par rapport ya poto, parce que nga namonaka na poto, bon, surtout lelo ndenge poto ekóma mpenza par rapport ta mosusu ndenge ezalaka, mais lelo namonaka bana na biso ya mibali baza un peu trop distrait. Par rapport à jeune garçon na biso. Ba jeune garçon na biso par rapport à bana basi. Bana basi bazala mpenza ke soki azwi likambo mpenza, ozomona ke nango. Nayepesi so osali sondage mpe ta mosusu, Bakongoli so basali sondage mpenza ke batala banani, bana nini batangaka, omona bana basi baleki bana mibali. Ozo comprendre? Eza na bauniversité, eza na banini, omona bana basi baleki bana mibali, parce que baa na conception komona makambo ndenge mosusu. Bana na biso ya basi, bana mibali baa barêve moko boye insalamable. Arêvaka atonga nini? Baa barêve moko boye insalamable. Ata na marteau na sete te, ma otonga abule de fois tonga mbeto. Donc baa barêve moko boye, so barêve yango euta neti Bakongo, kasi bato ya Kongo batindela bapetits ya kote. Faut tosala attention, todresse bapetits na biso déjà kote, po bakomi barêve moko boye neti Gims abima, ye balinga bima Gims. Ye mpe moko ebetaka ndule. Ozo comprendre? O so ayekoli ta mosusu staff, akozala grand staffaire. Papi, soki oyekoli ebele bango livre mpe bana bango ebetaka bandule, kebetaka ndule mosusu mpe bale kebetaka bale, okóma lokola makinani, lokola Kylian Mbappé. Donc na sens wana, mais bana na biso mosusu mpe ya mibali baza danze. Ozo comprendre? Oyo bana idéologie ya omona. Mais message noko olancer sikoyo esika baparent oyo oyo par exemple eta mosusu mayele esuka ye mpona bana. Avantage mpenza plus ya poto, ngai esala bana, omoni Congo eya na posa mpenza ya baformateur oyo likambo todunda tosala. Ebana na biso faut bayeba mosala. Omoni awa kosala neti baélectricité, baélectronique, ozo comprendre? Bamétier eza ebele oyo bana biso bana avantage ya kosala ntango wana moins de 25 ans. Ozo comprendre? Badroit ya leta ezali mwa ebele avant okoma okomi tata, po après 25 ans okomi tata. O comprendre? Donc oza na baavantage ebele ya kosala, badomaine eza ebele. Omoni bana mosusu ya bawaka ondima te, bapetits mosusu babanda baformation ta mosusu, omona mpenza ke asisi BAT na ye to asisi CAT na ye, aki na badomaine ebele ebele. Sikoyo bango batimbela basociété ya bakoto oyo ya l'état to baprivé moko pembeni na l'état, batimbela bapetits wana. Sikoyo ya bawaka na bandibu bakotaka déjà avant. Omona bapetits mosusu bokota mosusu électricien, abandi ta mosusu na 2200 euro ya salaire, abandi ta mosusu na 2000. Mais sikoyo ozwa sikoyo moto ndenge wana akende yango sikoyo carrière, oya sikoyo ota mosusu na groupe 26. Ozo comprendre? Wata mosusu na énergie, na ng, pardon. Ozo comprendre? Wata mosusu na EDF. Bapetits batimbela sikoyo masolo oyo okeba na biso bazotimba nanu te. Ozomona? Donc bamaintenance, babiloko ya ndenge wana, ozata mosusu na plomberie, ozata mosusu na chauffagiste. Ozo comprendre? Bamétier eza ebele. Osalata mosusu clim, bamétier ebele oyo ezaki bana biso na poto bakosala mpe ake na niveau ya BAT e asali mpenza ke azogagner mpe vie na ye normal. Paul Staff. Oui. Tata moko to mama moko awa na poto awa alandi biso, akamati, alobi: bon, mwana nanga faut asala métier. Apesi yo mwana asala métier. Est ce que tata na suka kosepela? So natuni question wana parce que bato ebele balobaka bacongolais, biso bazaïrois, tobandaka makambo me tosisa yango te. Omoni? Alors yango natuni yo, papa moko na mboka songolo ayoki biso, amoni mpenza importance, mpo ngai nayebisa neveu na ngai moko, nayebisaka ye, nalobi: sala effort oyekola mosala maboko. Nayebisaka neveu na ngai wana. Mais lelo oyo makambo wana naomona yango, et puis naokontinue koyebisa: un jour ozwaka chance, oyaka poto, soki oyebi, gloire à Dieu, bayebisi nga mwana yango mpe ayebi déjà mwa plomberie, tutututu. Soki oyebi mwa mosala maboko, force nango. Alors tata moko apesi yo, alandi biso, to mama moko amati apesi mwana na ye, na suka tata na kosepela to mama na kosepela? Bakosepela, bakosepela. Tala bango balanda. En tout cas bacongolais bakosepela, bato oyo nyonso tu bakoki na sens ya formation, mpo eza makambo ya blague te. Tozwa babili na biso, totyango nge, ozo comprendre? Tozwa, eza neti tata te, ozo comprendre? Tata na kati ya palais, olinga te bana no babeba, donc faut orienter bango, ozo comprendre? Donc eza na sens wana bakosepela. Nga akosala blague te. Omoni na makambo oyo, papi, nga nakosala blague te. Makambo oyo etali bambongo tutututu, papi, parce que na ndenge ya bambongo oyo ta mosusu bato bacongolais bapesi mbongo alie. Ah papi, nga na vie na nga na badevis na mona so okoma millionnaire, nga namona badevis ya badanzer, ozo comprendre? Donc kopesa sagesse, bato fu balongola yango na makanisi ya mbongo, ozo comprendre? Parce que kopesa sagesse, tozotika eloko moko boye ekotikala libela. Libela, libela. Ozomona, tozotika eloko moko boye ekotikala libela. Donc na sens wana, mpo na nini toala posa totika yango? Entre temps, pardon, nabosani koyebisa yo, oyebi na likambo ya formation, bamasa ebele babengi ngai, bamasa ebele ya diaspora babengi ngai, baallemagne, États-Unis, bahollande, baliège, babruxelles, bato ebele babengi ngai, ozo comprendre? Bato ebele babengi ngai, bato ya diaspora babia. Mais eloko yango osala nde nini? Tutututu, yango oyebisa oke omoni badiaspora ebele babengi ngai. Ntango nayebisa ke na comprendre ke bacongolais bayoki quand même message na ngai ke tofongola motema, tofongola mitema, ocomprendre? Toyede baleki. Sikoyo masa ebele babengi ngai, yango toyozwa idéologie ya kosala forum. Donc diaspora nyonso tu oyo na monde aa na domaine nyonso tu na kati ya bâtiment, po biso toza na côté bâtiment, domaine tout na kati ya bâtiment oyo a déjà l'expérience ya 15 20 ans, tokosala forum. Donc bakomama déjà na kati ya forum na biso. Oyebi mpo na nini? Parce que kozala ta mosusu ke bon, ça va, tolingo banda mosusu ya formation, ta mosusu ya nini, ya électricité, ozo comprendre? Donc okomona mpenza ke non, ba ohk oyo ya awa bakoforme baingénieur kuna oyo na bwa to moto na nga moko boye, nani, Charles Bwetusa, grand ingénieur assistant na ISTA. Mais nayebisaki ke soki bato na nga baye bozwa ndambo ya formation, parce que bino ta mosusu bozotikala mwa moke nsima. Oza ingénieur, mais mpo to na avance moko osaka na te na électricité. Donc bakozwa mpenza baformation, ozo comprendre? Eza kaka te na bato bayebi misala na Congo, tokobandisela bango bakende bayeba so baformation mwa moke moke. Sikoyo bato mingi ya diaspora, tozobeta sete na sens ke bato ya Paris, bato ya États-Unis, parce que biso mpe tosilisi koyeba mosala te. Mosala maboko, moto asilisa koyeba ngo, mutu moko oyo asilisa koyeba ngo, parce que du jour au jour etongeli ya États-Unis, etongeli ya Canada, etongeli ya Japon eya ndenge moko te na Europe. Donc connaissance ya bato ya États-Unis, biso tona yango mposa. Connaissance ya bato ya Canada, ya bato ya Japon, toza nango mposa, ozo comprendre? Connaissance Australie, toza yango mposa. Donc bato tu baye na forum. À partir ya forum, sikoyo un jour ta mosusu oyo toza na mposa bato boye, totala forum na biso, tosenga kaka wana kaka congolais, ezala ochange nationalité, oya kaka congolais, ozo comprendre? Oya congolais na sens ke ntango toza na posa ya bato wana, forum na biso, tokobenga moto toza na posa ya bato boye boye, tututu. Ngai nayebi oyo ya ngai, bacongolais mpe bayebi oyo ya bango ebele. Donc tokoya koya. Tosangana, tokofongola mpenza formation eza badomaine mwa ebele, donc dans sens wana. Sikoyo bainscription ekobanda quand? Bainscription, normalement na ntiango ebanda ta mosusu à partir ya le 2 décembre. Le 2 décembre. Ouais. Donc na numéro to affiché wana, so moto aza na besoin à s'inscrire, abengi kaka numéro wana. Abengi numéro. Voilà. Sikoyo donc bazela ti le 2 décembre nde. Bakobenga na ngai, bakobenga ngai, il y a pas de problème. Bato bakobenga na bango numéro wana, hein. Après on va tokoyebisa bango nde nini makambo, na oyebisa bato nde nini makambo ezali et pour l'inscription. Mais en tout cas tokobana ta mosusu limite na otia ta mosusu kaka 100 personnes, parce que tokabola ta mosusu 20 personnes, 20 personnes à chaque domaine. Omoni ndenge eza. Donc yango wana nani tozwi mpenza. Boso moto afuti par exemple, hein, ayekola neti deux métiers, sikoyo aosala ndenge nini? Mais c'est ça. Inscription tia 750 ya deux métiers. Na tiango deux métiers. Donc eyo napesi avantage ya osakana te, na tiango deux métiers. Donc okolimite d'abord na 100 personnes. Tokolimite na 100 personnes. Ouais, donc bao baoya na nsima wana. Bao bakoya na nsima, mais faut bazela parce que bato mosusu faut basilisa. Sikoyo il faut bato c'est-à-dire il faut bato baprécipité ntango baomona. Bato Bazala prêt. Bazala déjà prêt, baza yango prêt te ya. Po bato baebele bosiko, soki ekomi bango na temps wana, bato bamonani, po yo osuka nano na 100 dans un premier temps, mais soit bamonani bango 400, 500 personnes, bato bamonani, eza nde. Te, tokozwa par étape par étape. Bon, tokozwa mpe bato mosusu, mais tokotala babranche, parce que neti tosala forum ya badiaspora, ocomprendre, tokokotaka branche mosusu, bamasa ebele ya chauffage bazali, plomberie bazali, ozo comprendre. Tokokota babranche mosusu wana, tokotala babranche mosusu, tokokota yango direct, parce que neti mpe plomberie na kini ya catastrophe, hein. Baplombier ya kitoko baza te na kati ya mboka. Omona peke moto asolo comment osala moto toilette, ozo comprendre, opose toilette, mais kini eza makambo mosusu, bato bayebi yango te. Omoi ata so akati ya ndako ya kitoko mpenza, mais oyoka toujours kaka solo ya bien te na kati ya ndako, nzoka retour ezongaka, parce que toilette mosusu, ndenge bosaleli bacuve, au lieu évacuer, évacuera mpenza bien te, ozo comprendre. Babiloko nyonso tout, donc eza badomaine mo ebele. Mais pour le moment, parce que so nazoloba ndenge wana 100 personnes, so nazoba 100 personnes, eza parce que totala oyo biso tozala mosusu na kati ya finition, parce que so nazoba ndenge wana, bacongolais, bandeko na ngai, parce que nazozwa mpenza base ya bandako ta mosusu na oyo esi etongama. Bandako ebele etongama, esila te. Sikoyo base nango ya bato oyo nazozwa formation ya rapidité, bango basalisa bandako wana rapide. Donc par rapport nano ya oyo wana. Wana eza mpona poto d'abord? Te, Kisasa. Wana bapona Kisasa. Wana Kisasa. Bo formation ya poto ebandaka? Te, formation ya poto na boule nde nabaki, nayebisaki yo papier, formation ya poto eza. Parce que nga naokasa neti tobeta masolo ya formation ya poto. Te, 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 formation ya Kisasa. Formation ya Kisasa, nayebisaki yo, formation ya poto eza na banorme. Formation ya poto ezalaka na bachantier. Formation ya poto jamais kozala par rapport ya nini, ya nde nayebisaki yo, par rapport ya théorie, parce que eza na banorme ebele oyo ki l'état français asengaka, ozo comprendre. Eza banorme ebele oyo l'état, nga nazwi biso par rapport ya formation ya baleki na biso na Kisasa. Oh, ok, là j'ai bien compris. Ocomprendre? Ouais. Nga nazwi biso formation par na poto, mpo moto asala formation na papier na ye, papier akosala yango facile. Donc bafacilita makambo nyonso tu na domaine nyonso tu. Donc formation ezali ya bato baza na. Formation tozosala oyo nazoyebisa yo ezali ya. Eza mpe une sorte ya kodiminuer un peu délinquance, ya kodiminuer un peu masolo, parce que mwana oso asa ayekoli métier na ye, akomoka eluka mbongo na ye. Je crois pas ke akoki kokende. Yango sikoyo ngai nazosenga na bamama nyonso tu, surtout bamama mingi oyo, bamama ya diaspora mingi oyo baza na poto awa, ozo comprendre, bango bakotinda mpe sikoyo baleki, bayaya na bango tutututu, bakosalisa bango baformation, ozo comprendre, surtout bamama bourse, bamama bourse, bamama Château Rouge, bango bamama bourse, bourse ya Congo ezala kote wana. Ya taux du jour. Bamama taux du jour ya Château Rouge, bango bakosala ke masolo efongwama, bafongola bandeko na bango, ocomprendre, bafongola mpe bachantier, makambo ebele. En tout cas, ndeko ozolanda biso, kobukana te. En tout cas, frère na biso Paul Staff, likanisi oyo ezali, eza likanisi moko, je crois que bana wana lobi baomona nzela. Kutu soki kofopa ye lisusu poto awa ekozala su somo mpo ayebi déjà métier na ye. Et puis alors toleki na biso mwa vite fait ndenge olobi wana, inscription kobanda les deux, donc préparez-vous déjà. Donc soki oza mpe na numéro ya ndeko na biso Paul Staff, yango wana eza wana, okobenga ye déjà, bosolola tututututu. Okoza mpe awa, ozweli ndeko no moko formation na Kinshasa kuna, ndeko mwana mama leki no, mwana mama na yo, mwana nani, mwana nani, mwana leki, tututu, zweli defo eza basi. Basi tozwa ndenge basi tozwa ta mosusu 35% ya basi. Po omoni ete makambo ya kati ya ndako, bon, makambo ya kati ya ndako mosusu eza nango léger. Donc basi bande emona mitu na biso makasi kaka te biso différence oyo ya konzo, mais na motu mwa mpe mingi baleki nango mpe mibali. Donc eza nango question ya bato kaka, c'est tout. Olobaki eloko moko awa, olobaki une émission elekaki ke boye mpe lisusu kosunga bandeko oyo ta mosusu bazalaka, atongaki ndako na ye, ndako esila te, boza na, c'est-à-dire soki acontacte bino, bosala de sorte que ndako wana esila et tout et tout et tout. Mekana kofongola no, mekana kofongola no bato, parce que bato ebele baza na bachantier kutu, mosusu ekoma nango abandonné, mosusu ayebaka soki te akosala ndenge nini, et puis mosusu ta mosusu baza na mbongo lisusu ya maboko te, bakosala ndenge tututututu wana. Meka kofongola biso kozala ndenge nini? Ouais, bon, omoni yango wana, yango mpenza toyena eloko yango. Omoni epai na osenga na bacongolais oyo baza na bachantier ya ndenge wana, bandako ya ndenge wana, il faut bacontacte biso. Oyo mpani bacontacte biso, parce que biso tokopesa baidéologie. Nakoloba nyonso tu boye te, nakoloba na bato oyo baya na biloko yango, alakisi biso, biso topesa idéologie na sens ndenge nini tokosala mpo babiloko yango ebanda osila. Donc biso toye na po bachantier na bango oyo basundola ebanda kosila. Voilà, donc toye na zéro inachevé. Donc na ndenge ya bana poto nano ya batakini te, mais bana poto oyo bana posa mpenza ya masolo, toye na zéro inachevé. Ezala ozala mbongo, ezala ozala mbongo te, mais biso sikoyo toza na posa ya bachantier oyo. Mpona nini? Mpona bapetits tozoforme yango. Nayebi soki bapetits toforme, bando ozala direct na bachantier, ocomprendre, bando ozala direct na bachantier. Donc pratique mbala moko. Pratique mbala moko, mpo eza eloko ya vitesse, mais vitesse ya propre. Donc vitesse ozala baprofessionnel. Vitesse moko qualifié quoi. Qualifié. Donc na sens wana sikoyo na côté, mais bato mosusu mpe ta mosusu ke aza mpenza na posa ke ndako na ye esila te. Omona nde toa, omoni sikoyo toa na novembre te, omoni ta kaka janvier ebandaka, bato akoma prépare bakine. Bato mosusu sikoyo oyo mpe eloko nalobi wana, bato mosusu mpe na posa ta mosusu ke o babongisela ye appartement, ke ndako esilaki te, ke avant ta mosusu juillet akoma kini, ah, tokonika mpenza bapala yango sikoyo bien bien, ke oye mpenza okoti, osanti mpenza ke oui, ofandi neti ofandi na poto. Donc baconcept ya mandenge wana nde sikoyo oyo tokosala yango ebele, donc na sens wana. Est ce que neti côté prix, bodiscute kaka na moto akobenga yo, eza nde nini? Par exemple moto aneti na mbongo te, mais chantier ezalaka wana, ye bakocontacte bino? Si, mundu aza kocontacte biso, toyebi ndeni tokobenda masolo bakote mosusu, et puis tokofinance, ocomprendre. Après tokosolola kaka nio te ya masolo te ke oyo babota moto lupango, ngai mosala abota moto lupango te. Yango masolo te oyo ya bacongolais oyo osala eloko te, tosala eloko mpo na bien na yo, ozo comprendre, mpo na bien na yo, na sens ke ozala avantage, biso mpe tozala avantage. Donc na sens wana. Voilà, nyonso ya clair, ah, tout est clair. Ndeko na biso Paul Staff aye na innovation ya sika mpo omoni soki otali bien, tala mwana wana kuluna leo bakata ye leo likolo, bakata ye likolo. Moi je crois que soki mwana wana azalaki na métier moko boye na maboko na ye, asala baformation moko boye, akoki jamais kose livrer na bamachete wana. Donc eza bana bakendaka soki kanyama kasese wana, bana besoin de ya formation, bana besoin ke buka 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 babilanga wana te, bilanga ya na bato fo basala. Donc bana baza d'abord na besoin baformation. Alors korater occasion te, n'esprit ya bien, korater occasion te. Eza nango so otali ndenge ndeko na biso Paul alobi awa, yakoa 750 $, 750 $ wana soki otali bien, ozozwa, c'est-à-dire ozozwa métier ya vie mobimba. Na place soki ebwaka mbongo, na place soki esala soni, ezozwa kaka, zwaka mwana moko en charge. En tout cas ngai nayebi déjà neti nga mpe na kocontacte yo. Nga mpe nakozwa ata bana mwa ata mibale mpe en charge mpo wana mpo nga domaine na ngai yala bongo. Ah, si, si. Nga mpe nakozwa ata bana mibale en charge. Nafuteli bango mpe na nga moko mpe moko mpe bana yango moko mpe bana yango wana mpe nalobi yango direct na TV moko bana yango mpe bakozwa badiplome na yango basisi. Nakokende mpe na Kinshasa, nalakisi mpe makambo yango naoloba oyo mpo tosisi osi bato balanda biso nini. Bon, nga nayesaka bacongolais basala confiance na biso diaspora. Bacongolais biso na biso toyebana, tosala confiance. E bosala confiance na sens ke yango nalobi, diaspora nyonso tu oyo bakokota na kati ya idéologie ekosala bien mpona koforme baleki na biso baza kuna na kati ya Congo. So comprendre na badomaine ebele. Puis to oyebi awa bato bacongolais bayebi misala. Ah, na mboka bato bayebi misala. Oyebi bamonde bato bakomprena te oyo bacongolais oyebi mpo bafuta yo ta mosusu ata kaka 20 000 ya pamba, 20 000 euros. Tosalaki chantier, bafuti mondele. So mondele afuti yo soki oyebi yango, mondele akofuta mbongo te soki oyebi eloko moko te. Jamais. Ozo comprendre? Donc bacongolais ebele awa na mboka oyo bayebi misala ebele. Sikoyo badomaine ebele, bamaster ebele oyo na forum bakoya. Ozo comprendre? Bamaster ebele na forum bakoya oyo tokozala na badomaine ebele, tokokabola yango. Ozo comprendre? Mais pour le moment, nde kaka nayebisi yo papi, tozobanda nanu na domaine oyo eza ya kati ya ndako mpenza, intérieur nyonso to. Donc na sens wana. Voilà, pesango bato bambote po tosisaka biso. En tout cas, bambote na bacongolais nyonso tout d'abord. Et puis napesi mbote na JKL, na JKL na Bourse, na Château Rouge. Donc na JKL na Bourse kuna epai ya Judith Kipa na Laza bango danze agence. Donc tindeka biloko olalaki no melobi na ntongo ekomi danze en face ya vie Chiko na mutu na ngai nani yangi ngoto oyo miziki. Diego Musique. Na Diego Musique en face na ye kaka wana. Wana JKL wana bato na biso. Et puis napesi so mbote na parlement ya Sene, pas Didi, pas Didi, pas Didi. Et puis na Mabeya wana, présidente ya parlement. Sikoyo oke na Sénat, sikoyo nde na Sénat mpe aya yuyu na rouge poto nde makambo te na rouge nde sikoyo Sénat mpe aya yuyu. Donc kolo. Parlement ya na Saint Denis. Parlement ya Saint Denis, Sénat ya Château Rouge. Danze. Donc napesi mbote na bamasa ebele oyo Allemagne, mpo bamasa ebele babenga na Allemagne. Napesi mbote na Liège pa ya sere na ngai Anne Marie na Bojaki, bango bata Liège. Forum tosala yango normal, tokopusana mpenza, tokotambola tambola Belgique, Hollande, Allemagne, tututu mpona kobeta masolo mpenza et puis kosala bainscription direct. Donc wana totia bato na temps ntango mpenza makambo yango ekobanda. Donc na sens wana totambola mwa mboka ebele na kobenda mpenza idéologie ya bandeko na biso nde ezali. Donc Europe nyonso tout, donc na sens wana. Et puis napesi mbote mpe na bastaffer, na kobosana te, to na Th Toyo Chipamba, to na Peter Waita, to na moto na ngai Mosengo na master na ngai mpenza ke bapremière série ya staff. Sikoyo spécialiste na atelier, Chicho Philippe ana Ngola, ye moto asimba Ngola. Lupe Philippo Danze, nabosanaki ye. Donc bango baa bato na première série naya kokuta na ndeko na nga oyo aza na Londres. Bango nde bato ya kokuta nio ti lelo asalaka staff na Ngola. Bastaffer nyonso tout ya Ngola, donc eza bato yango contacte bato ya Ngola, bacontacte master wana danger, première série donc ya nio. Et puis napesi mbote na la grande mwana na ngai, mama na Kiki na Ivana. Mama na bakoko. Mama na bakoko. Nani, Laris. Laris Abili po auti kobala, notobalisa ye. Na mobali na ye nani, Evans Abili. Donc c'est bon quoi. Nga alingi na propose eloko moko. Y a pas de problème. Mpo na poto mpe bato bakozala na besoin nango ya formation, surtout ya bastaffaire. Okosala nini so bato bapropose oyo kasi neti mpe na poto awa par exemple? Na poto naformaka bato, na forma, mais na poto ça coûte cher. Blague te, mpe na poto ezalaka cher koforme yango. Bato mingi bazwa la chance parce que mu neti staff awa eza mpe kaka. Toyaka na décoration, tobima lisusu na sens ya idéologie ya staff. Staff eyaka kaka na décoration kaka te, toya na badomaine ebele na staff wana. Toya na coffrage ya staff, toya na désenfumage, bagaine ya staff. Toza na mwa badomaine ebele kaka na kati ya staff wana ya décoration. Ok, so osali kaka na kati ya staff, omoni ntango mosusu ezalaka neti omoni baimmeuble nyonso tu to neti baaéroport. Omoni baaéroport na ndenge ya normal, pai nyonso tu bato bazali. Oyo eza ke na ka ya bafume, moi mpe milinga ebimaka, biso osalaka banzela wana mpo milinga efe ebimaka moso neti immeuble ya eziki. Siko biso osalaka bagaine oyo ya badésenfumage, babenga yango désenfumage. Siko biloko wana nyonso na kini eza te, babiloko tokolasa babranche ebele na staff. Omoi moto otonga immeuble mpena otongi ata mosusu sept étage, mais oza évacue wana désenfumage te, so milinga ndako eziki. Ocomprendre? Oyo ndako eziki, bato bamonanaka te parce que milinga abombi bino. Sikoyo au contraire, sikoyo bagaine na désenfumage oyo tosalaka, soki kaka ndako eziki, adéclenché, pouf, oyo ya likolo VH, donc gaine ya likolo azotindika mopepe milinga, gaine na se azobenda ye abima. Sikoyo omona baaéroport, bahôpitaux, bachantier, banini nyonso tu wana. Sikoyo na badomaine mosusu ya staff. Donc staff ya badomaine ebele na kati ya makambo yango ndenge ezali, ozomona. Mais mpona kosalisa na poto wana, bato fo babengangaka totala ndenge tokosalaka yo moto ala mposa mpenzaki ayekola mwa moke na poto. Ta mosusu tokotisaka mpe bato, eza kaka masolo ya mboko nde toforme déjà bato ebele. Mais mpona nini te bandeko na biso mosusu wana posa mpenza, fo ozala na volonté. Staff eloko mpenza, fo ozala na volonté. Soki olingi yango mpenza, donc fo ozala na volonté na sens ke oyeba et puis oyebisa mpe bato. Mpo nga forma mpe bandibu ebele, bapeti ebele bandibu na forma bango. Sikoyo neti sikoyo ta chantier moko eza na Monaco, Medard Nsitu, grand staffer sur académie lisusu, ye azoka bato na ngai. Ye sikoyo aza na Monaco, grand staffer, aa na chantier mona bake, chantier mona Monaco, ozomona. Donc et puis mpe biso tobimaka trop na sens etant mosusu chantier na Nice, chantier ya nini, tutututu. Nga kunaka ata bachantier ebele ntango wana na doki te, mais au moins patron, mais mponi yo obima te, obiso wapi? Dubai. Ntango wana Arabie Saoudite ezopesa bastaffer nyonso tu ya France mingi basala ba Dubai. Omoi patron comprendre te mponi obima te, nzoka sikoyo doki ya te, doki esi evida yo kanga mano kaka atika makambo oyo papi. Voilà, donc en tout cas merci na bino bandeko bolandi biso. Nde tolobi wana, vraiment kokanga motema te. Soki oyoki message, olandi émission oyo, ozwa émission, partage te nde ya moninga mosusu. To na besoin, je crois que kolobalobaloba mpe ya na ntina te. Je crois que eloko ya makasi mpe ya malonga ya kosala ezali komema un plus na biso na mboka. Kozela ku te ke obata politike, kozela bango te. Yo sala na kote na yo, kozela bango ta, parce que so mpe yobi ozela te bango babongisa, ntango bango babongisa te, mboka mpe ekeka na kokufa. Après mokonzi tozangi mboka, bato mitu mpe ezokufaka ata biso lelo bamomela babombe. Kasi makambo bonde, makambo fo kofinanse te, kofinanse pene opération oyo bana bakende formation. En tout cas merci na bino bato bolandi biso. Nakomi kokondo nawe mama. La Fireze na Yverdon, Olivier Rangombo, Philippe Makela Dunzombo, Simon Goms Bambalo Motronon, Yoka Ngai Ko. Talanga na leli o na motema nakolela, sala ozonga o. Vraiment nanini te, talanga nalembi o na motema nakolela, sala ozonga o, sala ozonga ye, sala ozonga ye. Vraiment nandimi te, nga motema molembise mpo ya kozela yo ye, nga nakufa kaka boye o mwana mama. Jean-Pi Mokutu na Kin. Vraiment nanini te, talanga naleli o na motema nakolela, sala ozonga o, sala ozonga ye, sala ozonga ye. Vraiment nandimi te, nga motema molembise mpo ya kozela yo ye, nga nakufa kaka boyo zinago Nzambe o. Je te love. De la Geneva.